Maman de Boulonnais, dans la passe na mutema. Passe nini? Passe na mutema plus que ba combattant inconsciente. Ba télémisi mobundeli munene loko adjeta kabuya. Ba beti na France. Balingi ba boma et togato zanga moko kati na biso Maman de Boulonnais. Mais en tout cas na pesi mbote nini na peuple zaïrois, na pesi mbote mingi na bandeko nyonso na mama na biso Dieta Kabuya bisiko zali vraiment courage mama na nga Dieta Kabuya. Mais na kokamwa parce que ba beti Dieta Kabuya lelo azomunda na mboka azape muluba lelo bandeko na biso no baka bandeko parce que basa ba peuple zaïrois basa est conscient parce que baso comprendre eteni nezo lega na mabele omoni mutu so aza aveugle ata osali nyonso ke mutu wana otika ekele musa tambola yemonga okitoko tuta na nzete yango makambo tozomona siko na miniti oyo donc ndeki tozokendila bakocomprendre ke oyo basalaki pa ya mama Dieta Kabuya Dieta aza ndeko na bango oyo basalaki ta bakotani ya nsima ezala bango baya trop tard mpana bango vraiment po tozomona ngo na miniti oyo président na bango batiaki wana place oyo banomaki wana nde tokomi wana tokomi na niveau nini nde tokokende na suka lelo to bazala ba FCC baolinge lisusu te FCC bazojouer jemo na kati wana lelo ke balongoli président na bango siko batu wana bakotela Dieta Kabuya. Maman de Boulonnais nde tozali awa eza pasi ko menacer mobundeli munene lokola Dieta Kabuya o azobundela mabele na ye na solo na vérité o azobundela mabele na ye mpo mabele na ye ezala libéré. Bino ba combattant inconscient, bino ba combattante inconsciente. Boye ko menacer ndeko na bino po azobundela mabele na ye na bosolo. Est-ce que vous pensez nango lelo soki ndenge Dieta porter bino plainte ke bakangi bino lelo? Est-ce que président la bino matamaske alors bimiso la kati ya boloko? Président na matamaske ya asomi gouvernement ya kati ya bamboka oyo ya poto. Botala sima bozonga ba congolais. Président pasi comment na ke président gadiaki na été président moko ba nommé la pouvoir wala eza pe ya été azoko wape ko diriger tel basala kati ya mutune loko eza te président moko il était 000 ala ma l'état za na bongo te bino bozo pesa ye maboko bako futaka bino bambongo mike boteki mboka la bino likola ba 100 francs likola ba 100 euros bandeko na ngai na comprendre na okamwa bandeko ya biso bozo kesima ndeko na bino na nzoto bozo beta ye lelo mais Félicité wana azalaki na ba opposant azalaki opposant kozala opposant azalaki de mwana ya opposant oui azalaki mwana opposant oui na opposant ko pe na mwana azalaki na ye kaka iteli wa collabo azalaki ne kaka pe collabo mais sikoyo tango Félix azalaki wana mais Félix anako finga Hitler abanako finga donc a qualifié ka ba monioso mais mukolo nini yo to mona ke bakani Félix babeti mutote na Hitler mukomo abetaka yiti atika ka libre mais comment siko bino ba peuple on bozo landa soki soit dida président na bino boke sima Dieta na nzoto boke betaye bande konanga boko regretter boza na Europe kasi boza na Europe te boza ba parti belé aba ko finga na ndenge nyonso meto bakuta na nzela ba peseli bonjour mais comment bino bozo arriver te na ko vivre ndenge ma mikilo bino bozo via na mboka ya mikila poto bande konanga eza passe même wa mingi Dieta azandeko na bino ya mwasi oyo bino bosala tangu bokotala sima bokozonga batu te bokobona ka tsunami ekeyela bino na ndenge moko na niveau moko bondima yango te bandeko na ngai surtout Dieta na solo bila lelo azoloba mpo na ye moko te aye asala ye bien awa asalaka na ye asali très bien azolobela mpo na bapeuple na bazokufa nzala yesi bino so bozosoba mbongo bozoba sa 50 botina bapoche peuple so ozo mbongo wana mbongo lelo bapesi yo sa 50 ye bapesi yo sa 50 bango bayibi 15 milliards 15 millions, excuse. Bah, il y a 15 millions. Il y a 150 euros, hein. 150 euros. Il y a 15 millions. Nana za gagnant. Yo doit 150 euros, ça peut n'amiquer à poto vraiment. 150 euros. Au lieu de so continue encore na l'idée comme si na Lidl aussi si mbongo là. Bande konangai. Mi tout fait ça là té. Mi tout fait ça là to zonga batu vraiment. To zonga batu. Peuple azo kufa. Ba oh wana bazokufa baza bana na biso soki yo so mona ta soso ndeko mso amona ngata soso oyo te
soki yo mona kata lipo na tongo ndeko musa mona kata lipo na tongo te mundu musa ko lala yebite soka ko lamuka soka ko lia nini alors ndeko na ngai soko za na famille ope bazonyokama bokanisa bandeko wana bokanisa bana wana o bakufili ba parents bana oyo balala na babalabala babenga ba bandoki bamiso ba bandoki te alors bandeko ya basi bi mibali botika ki vandalisme na bino boto sala wana na kobenga ki vandalisme parce que obne bo sala ezo la sate que matalité la bino bo sala kwa bosa na putu mi ozo bona lokwa bato baza na Afrique kaka alors to changer matalité to ça na bisusi biso no sala l'aise makamako tindanga mbongo esila biso beto kena kuna la Kinshasa batu ya Zaïre kuna bazu biso en charge on les biso no soka bango kaka charge alors souci na biso ba mama so bomoni ba telemi eza souci que bana ba koma na social ba mama ba koma à l'aise mama ko la takali puta te soka boti aza na zemi donc ba ngo so ba no bota botaka chaque année ba bota kaka alors mama ko tanga so bota kaka mama ko pesa na vite aso bota kaka poso moi mbala so mlemo liputa alors bandeko na ngai yoso kene Kinshasa o kene Zaïre okuta bandeko na yo obosana bango age moko bilongese comme lokola ba koko moko boye bino bisa bino sengo biso sengo na biso te alors yango biso ba mama to telemi ba mama ba telemi bazana besoin bana wana bazwa assurance moko boye na mabele wana ba bénéficier yango alors ceux qui biso ba mama so ba bénéficier yango te ba koko ba bénéficier yango te biso to botamaki na mboka wana to bénéficier assurance wana te socialité alors to ça besoin a génération ko yana sima bana ba bénéficier social alors yango social biso ba mama to telemi ba ndeko basi wana biso ba komi ko sala kinduma po aso quelque chose à laisser ndako alors ndeko nanga soko za na souci ya ba ndeko wana alors il faut rejoindre biso tous à l'ensemble pour ko bundela mabele wana soko lingi bandeko na yo bisika yo wuta ndeko na ngai toza na susi biso nyonso ingeta ba combattante ba mama na biso o bayaki na bana na France na songi sous parole yango toza na besoin na bino na marche toza na na Belgique ba mama boya belé boya bandeko na ngai poto lembi kotinda mingi baseli ba AVC awa mingi batinda ba conteneur ba kota ba crédit na mboka mikila poto atina biloko kuna biloko ne bazwa basakana na yango alors ndeko afuta mbongo salaire azwaka afuta banyungu bandeko basepela sute asimi mbongo na ye na fin du mois mbongo akunda na zongo te déjà c'est sila ki déjà l'état sa bendeki bendaki alors to lingi biloko wana sila ingeta ba mama batata botelema poto bundela peuple wana to bundela bana wana o bazonyokama merci batata ba mama en tout cas la zongeli bino lisusu plus que tozaka kawa ko lobela mamba Congo na lingala loba bino pona Dieta Kabuya surtout ngala zaki vraiment la besoin na loba pona Dieta Kabuya poso babani ko menacer mobundeli moko kati na biso c'est que basimbi biso nyonso yango nazo senga na tous les combattants tous les combattantes tous les résistants toutes les résistantes donc to telema po oyo ezali provocation ya guerre entre biso pour lelo soki Dieta kufaki biso tonga tozala pe bien te tonga to pe de moko na biso molobeli moko ya muneno alobelaka pona mabele na ye elikai kozala pasi yango nalingi koloba boye lobi samedi to ana réunion munene ya koluka stratégie ni tokosala pona kobengana mutu lokola Hitler na kati ya Congo pona kobengana matamaska o apesaki babeki na kati ya Congo yango to beleli bino bozala belé lobi poto ba solution ne to kozwa pona mabele na biso po Dieta Kabuya azali moko ya mobundeli ya kati ya mabele ya Congo moko oyo baloba na ye ekendaka pe touchera peuple congolais na kati ya mboka wana pa telemaka pona ngo yango na lingi bino nyonso lobi bozala ebele o ayebi numéro ya kufa pona mboka abenga kufa pona mboka po atindela ya adresse o aza numéro nanga o aza numéro mama de Boulonné abenga po azwa adresse o aza numéro ya maître Kwesaye abenga po bapesa ya adresse yango na sengi bino ba mama na biso ba ya na biso ya mikolo ya na ngai Pierrette Samba Olonga ya na nga mama Mbinzo esika zali Blaise esika zali na yebi ke bino tout solola ki boana kanda Blaise na Maroc na yebi ke bino tout boana kanda pour la makambo oyo ezoleka awa ya ko menacer batu oyo bazala kati ya mboko bazo menacer mobundeli moko ya biso yango biso tout lati kanda wana tolobike osimbi moko osimbi tous les vrais combattants combattantes po bino bozali ba faux
bolie déjà mboko la bino boteki mboka Mais mais biso toteki mboka te biso tozobundela toujours mabele na biso jusqu'à la libération totale yango nalobi na bino ke trop c'est trop bino na 15% na bino tangu tozolibere mboka wana boponaka mboka oyo bino bokokende po mboka wana ekozala suri ya bino te mboka wana ekotikala ya bacongolais bacongolaise bazaïroise bavrai oyo babotama na kati ya mabele wana lokola bino boteki part na bino lokola bino boluki guerre na bavrai combattante bokosilisa yango bokoyeba ndenge bokosilisa yango bobosana teke kongo wana eza ya biso kongo eza ya bino lisusu te po mboka wana eza ya biso osimbi moko osimbi biso peuple congolais siko ozali latakanda azala libanda kaka toujours mpona mabele na yo moko azonga te botikala na jusqu'à la libération ya congo ingenga na koloba ete ke na bageste na bino wana baaction na bino wana kosimbaka bato na nzoto kobetaka boyeba yango bosotia bahaine wana ekokende libela bahaine wana boyebaka yango soki bozokontinue kaka bongo yaka kotimidaka bato kobetaka bato boyeba yango bozotia peuple ezai wana bahaine ekosukaka ndenge wana te tokolandela yango tina suka bino mpe bato bomenasaka boya komenasaka kaka aire nyonso me boyebaka yango na menasi na bino bokolongaka ata mokolo moko te parce que insulaire kala ta kokende po mabele wana eza babele moko ya bagroupe moko ya bato moko kaka boye te eza babele ya peuple ezali wafa arejoui na bomengo ya mboka wana alors yango na osenga ke nzambe apesaki mboka wana ayebaki mpo na peuple wana vivre kitoko alors bino bozwi mabele wana bakomi koutilize ko lokola mabele ya bandako na bino vraiment yango na osenga ete bandeko nyonso basabone vraiment basabone bino nyonso oza na besoin na bino vraiment na les gendarmes étoile world ingeta bana les gendarmes on est ensemble bandeko na ngai bino nyonso nde tolobaka kaka boye makambo Congo eza makambo moko te ke kotia yango na ndenge ya badivision makambo Congo ezosenga ke tozala ensemble mabele wana ezosenga unité quels que sont les problèmes tolibere na mabele wana après tokozala bacompte à rendre nsima oza na baproblème na yo tiango na poche tiango à côté mais toza na besoin tozala na unité wana makambo mosusu tokotala yango nsima mpo na mabele mosusu tolibere yango peuple wana bandi kovivre kitoko alors tobandi kotia makambo na biso oyo tozalaki nango besoin tobandi korejoindre yango sikoyo mais pour le moment peuple zaïrois toza na besoin botelema mpo na mabele na biso wana ingeta bino nyonso nasengi bino bosabone massivement na kati ya étoile les gendarmes étoile world bosabone massivement toza na besoin na bino nyonso bosabone mpo awa nde bokobanda koyoka maloba ya solo ekobanda kobima mpo na congo epuis mpona kobundela congo ya solo bifo boya awa na kati ya les gendarmes étoile world donc bozala ebele mpona kosabone. En tout cas, Ingeta, que le peuple gagne toujours. Ingeta. Maître Kwesaye. Bon, nayebi te na minute oyo yozomona ndeni mpo na peuple zaïrois wana tomoni ke bamingi batelemaki te tomoni kaka mwa groupe moko ya moke batelemaki siko peuple wana tozozela nini mpo atelema maloba nini yo kolanse mpo na peuple na mpo atelema mais omoni ke peuple congolais esi atelemi omoni biloko nyonso oyo banyangala kata bakunda na kati ya mboka na biso yango wana eza deja sans effet parce que nature elingi matamaske te elingi politika ndambe te j'espère que bozali komona mbula ezali kobeta inondation na kati ya congo na limete na 17e miri mai etondi peuple aotamona na kati ya bwata oluka kao baprince eza kobukana mpo na matamaske balingi ye te peuple congolais alingi ye te mabela congo mpe elingi ye te matamaske tozoka yebisa matamaske ekola matamaske ekola soki okoli te tokokolisa yo parce que lopango ya congo ezali ya biso congo basimbisaki yango mutu te tozodefa yango mpa mutu te tozali bacongolais conscient yango tozali kobundela mabele na biso parce que eteni moko te ya mabele kokende eteni moko te ya mabele kokabwana peuple congolais tala nsima ozonga congolais obotama congolais ou bien ozolinga okoma congolais ou bien ozalaka congolais conscient bundela mboka na yo
Congolais conscient, bimana balabala. Mingi mingi, Mabela Congo. Mingi mingi, Mabela Congo. Mingi mingi, Mabela Congo. Mais maître Kwese, na moni lokola citation on dit que ne la mboka na biso wana po bato ba ko tamula na boatu. Menga na moni lokola neti suka lango na moni si mai wana eza lokola tunda mina kinga kati non. Mai wana za okene vers destination Kingakati parce que biloko nyonso oyo nyangala kata oyo nani gouverneur ancien gouverneur oyo a sala kunda muta sula wana na oyo na Jansini baye ko sala. Ah bon. Donc eza déjà neutralisé na nyonso peuple congolais abimi na est peuple congolais abimi 6e jour ango peuple congolais aza 7e jour aza kaka libanda. Sikoyo peuple congolais pe abimi na kati ya Kisasa. Tozali kosenga peuple congolais bo bimambala moko bozonga susu ndako te. Parce que munduki moko te l'équipe peuple na puissance. Peuple ba libéraka ete mais peuple ami libéraka. O comité wa libération ya peuple congolais. Tolonga na maboka banyangala kata ba Ruberwa ba Moiniske ba Nzomboske ba muno soyaka pona bisote. Surtout Matamaske aya pona bisote. Akotika la pe ko zala pona bisote. Mete Kwese nazoko s'adresser mingi na yo papa parce que bino bobala kabiso na ningi na yeba ke siko message nini o zoko lancer pona biso ba mama. Message nini o zolo ba pona biso ba mama o ko pesa biso moi courage pona kumsala o to sala. Ba mama omoni longoni ya mingi parce que balobi mama azali capable ya kotombola na seconde. Maman azali capable ya kokitio na seconde parce que ba maman ne mutu asala biso bango ba bomba biso libumu 9 mois 10 mois eza ça dépend mutu nenga betaki libumu maman na ye. Mais maman azali nzambe assez bango tango bilela maman na papa bazali ba nzambe assez. Alors mingi ba maman toza ko pesa bango liboso yango nga na belela déjà que fongola ya porte ya Congo eza na maboko ba maman. Biso ba papa tokoya kotindika porte tokota ensemble na libération ya Congo. Donc ba maman longoni ya mingi courage ba maman ba moni passe mingi na kati ya mboka wana esengeli siko ba maman ba telema ba papa to telema to benga na ba niangala kata wana na kati ya mboka na biso libération ya Congo eza liboso azolo na biso toza na duti te ba tata ba maman eloko lingi ko sala tika to sala yango kozela te lobi o sala yango parce que lelo ezali lelo bangre baloba yango today is today, tomorrow is another day. No waiting for tomorrow. Tomorrow is another day, my brother, my sister. Wake up. Wake up, my brother, my sister. Be fight for your own country. Congo is my country, it's your country. We want to fight, we want to be free. Dankeschön für alles. Liebe Gott, sei damit alles. On a un message ni siko opesa mpona batata na biso oyo bazola la pongi na mabele ya Zaire. Batata ba mama, j'espère que vous ba mama ba telemi. Biso ba papa, esengeli peut te soutenir ba mama parce que libération Congo ezo senga moi si bien mobali to comme esprit moko. To un esprit ya lumbe et moite. Alors na ba o baza ko intimider ba combattant soit disant que ba menacer ba combattant. Bobo ça na te que biso to banda lumbe to banda yango na balabala. To zongeli pe lumbe na balabala. Soko moni biso ba combattant résistant to bimi liboso ba caméra ça fait dit to ko bomba elongité. To koki ko banga eloko te le panga Congo ezali ya biso tozali ba défenseur ya le panga Congo. Alors on a za ko tina message na ba o nyos bazo ko linga ba timider ba combattant biso to bimi na balabala déjà tozali ba gendarme to epo kanga bino boyebi rôle au gendarme salaka. Gendarme akangaka ba président nommé lokola Matamaske, gendarme akangaka ko ba gouverneur a pambala lokola ba Gentini, donc ba kimuta gendarme akangaka ba député a pambala lokola ba mwana alobaki mwana lopango buku lopango wana photo mona yango. Biso série tout ça ko régner na kati ya mboka wana bozala te pe botikala pe ko zala te. Donc veut dire ndenge toza ko kwesa régime wana ya banyanga la kata wana. Bozala na kondima. Est-ce que zala mangwele? Ayeba mangwele? Babete mangwele? Hein? Oyo mangwele. Mangwele. Mutabota mala Congo. C'est quoi ça? Mutabota mala na Congo. Azala ngo. Biso mangwele o ba pesa so l'école. Azala ngo. Congo toza ko libérer yango. To tala batu nyonso bazala ngo de ba otika na Congo. O azala ngo. Congo ezali ko zala libérer maman de Boulonnais 0032. Ingeta. Congo ezali ko zala libérer bientôt. Tous en akondima libération Congo est ensemble. Ayango to senga batata ba maman, to soutenir ba maman, tous ensemble to kende na libération à Congo. Balo ba mabe na yo kasi ba kuto na mabete. Message ni siko o lancer pande ko na biso
dietaka mponga nazali mpe menacé maître koisa ye bamenacé ngati na mosala mais sikoyo message nini oyo kolanse kopesa courage mpona mama na biso dietaka buya la fauliste dietaka buya ayebi bisika azali toyebana na dietaka buya na balabala na komba ya lumbe na bamarche ba 2011 toyebana na balabala balumbe tobeta ayebi yango donc nga na kolinga jamais bamenacé bato oyo tobundaka na bango ensemble po totambola esprit moko yango toza kokebisa bato wana ke lumbe ebanda na balabala biso tobanda lumbe bamaître koisa oyo boyokaka yeyo samba olonga mpe sinzi mpe kapita mpe défenseur ya lopango ya Congo tozongeli lumbe tobanga eloko moko te munduki moko te eleki peuple na puissance peuple balibéraka te mais peuple libéraka peuple congolais tala nsima ozonga congolais Maman de Boulonné dans le Baming était pour Kanda au Tosalango. Vraiment, manifestant dans la caméra, tu es manifestant sur le terrain. Sur le terrain. Merci, merci. Maman Mundongo, bon, moi là qui maman Mundongo, wana na présence, la maître quoi ça y est. Ba grand combattant o baso bundela mabele ya Congo ya on to sengi ba peuple zaïrois bande connaissance ba diaspora bo s'abonner vraiment mingi na les gendarmes étoile world vraiment boko zo ba mission vraiment boko zo ba info moko oyo ezali koye ya sika oyo ezali ya tongo yango na sengi ke bande connaissance ba s'abonner ingeta na peuple zaïrois to za la biso c'est longo pour te bundela mabele wana pour la libération nango. Merci peuple zaïrois. Merci maître Koisaye, merci maman Mondongo étoile. Merci ingeta peuple congolais.